Bonjour, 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 bonsoir. Si tu écoutes Libino, là, ça dépend. Même si vous avez un état, vous avez un Nini, vous avez un Afrique, vous avez Paris, vous avez un. Donc, na avez une histoire de star. Vous avez un peu de moko, ya star, ou ya sekisaka, ou bo linga, kadaba mo, si vous avez un peu de ça, vous avez un peu de ça. Marie-Jeanne, vous avez un peu de ça, bien. Mais là, vous avez un peu de plateau. Vous avez un Marie-Jeanne, vous. Bonjour maman Marie-Jeanne Boulé, très sabre aux élèves. Bonjour, bonjour Hermine Bosaku. Bokila Lokondo et Fala Pekato. Asala nga bieta nga venga nga dans aza ya moko eh. Dona na fanatique na libos na lela fort. Na lela fort. Do ya na nga. Marie-Jeanne Boulé ce qui est pas à qui parmi moko ya kati ya afar. Parce que association afar association des femmes eza ya kulungwa. Balongo li on a évité Marie-Jeanne pourquoi association de femmes ils a lui souté ko omoni ba dissoudre afar ba dissoudre afar pourquoi parce que il y a d'autres personnes au bazali ngakuna ba ki faut ba dissoudre onje lisungi lisungi bananguya ya Gabriel Bolembo omoni afar les association des femmes artistes mais si ko yo na kata ba femmes artistes ango. S'il y a un problème, moi, mouto, à lobby, ou pas lobby, à lobby, mais toujours, ma voix, c'est obima, et zo kendeli banda. Tu vois? Ma voix, c'est obima, et zo kendeli banda, bat ba zongo, bat selon mes missions, tout ça batu, nanda ko kamboko, sabo, ou à lobby, pe. Mais ça te ke, y a onde ko tumbambo, ko be robo mazaïr, ozomona. Mais batu bazo zoa ba okena ngo likolo ki songi songi côté kaka ba voice côté kaka problème yango nde ba dissoudre afar ba ko sala mususu mais il faut ko tala nanu nani akoko kota na kata afar nde mo pena lisungi to soli déjà na gabike il faut bo malisungi comme ça ba sala compteur à zéro ba luka ba nani ba ko kota na lisungi c'est pas tout le monde. Attaque aux autres luka batina kata balangue lisungi faut kota ka mutu non donc makambutu il faut zala ba recommencer encore à zéro pour ezana batu mususu ba ba e wawa be wawa ba e fambe hey. Ba e fambe ba mingi autant go toucher boye oziki moto ya moni faut ba bomango ezala bomoko ba bomi ba bandeli ba bom afa pe kufi pona libelate ezali mais mami batalek babite to boma to bandela nanu to pona sko ba tete pour comment to ko vanda boye bosololi o ya zui voice akenango bo vandi bo bosololi o ya zui voice akenango za bien te ya ba mangwa benga ngo mpwa kolia ko fufa donc pourquoi zoli azo fula yo hein ba pourquoi zoli azo fula ba mpwa kolia ako fufa ba mingi anki ke ba mongo ke ba mongo ba sepeli na moya ya maya alobi mage na poto koyo kanga koma ngo pasi ba sepeli na ngo kaka mama mile mbole mama vraiment a sepeli na le langage wana bokula ka ikoza ikoteka sepeli na langage wana epi na ebi ke fifi bolili minush ba ba ya felicien yoko ba lo sako bokula ka moros lo lingo ba sepeli penda na mpwa kolia ko fufa. Eh, hey, David Sio elengmo na yoga dia Marie-Jeanne na lobabo ko pa la ngote. Malgré mama Marie-Jeanne Bolole. Ba fingi via, ba bi via avant n'arrive pas ba parents et pas journaliste et mon boué. Via avant n'arrive pas parents, via azan téléphone à ki to côté, via azan ce qui ndenge à lobby wana. Par là, façon ba fingi via bongo. Façon ba lobel ba saboli via. Hein? Yoko lobani po nango. Pourquoi hein? Ko kitsa mutu na tina niveau wana. Oh, merci beaucoup. Ba mongo balobi. Ba koku melombe la seleka ba ko sombanyela loki. Ba koku melombe la seleka ba ko sombanyela loki. Ezandi ni laksi ke nga na sabo ndi na sabo Marie-Jeanne. Omona ndeko na mo boye. Azo bunda bitumba babeng Marie-Jeanne Marie-Jeanne yaka oyeboye sama na famille na biso mama leki wana ya papa nzeta liboka pana mutu ma petronel akenda baninga sala isuki ya bamongo po biso bamongo tuzaka na isuki siko il faut faire très attention na isuki mususu
oyeboye pas ok na yo ezala bien te ngana comprendre te puis na regretter mutuna mukolo bongo et puis queen avant d'ara suin na bit so mona kae avant d'aka vraiment azakana bikota kota ba makambute toza ba to ata banalise to sala tali kambongo faut tala nani na ofinga. Il faut qu'on respecte ba mikolo. Azayaya. Il faut qu'on respecte ba mikolo. Pourquoi qu'on finga mutu ti ko finga mutu ti na ba niveau mususu. Et ça bien te quel que soit kanda, on kanda on peut ya nini. Ngala landa ki émission au queen na sala ki na moni pe et loko. Il faut tout à la émission kan esprit mabete. Siko eza makambo nda kwa batu. Nitu ese ma queen denga zana via ko vande pa. Atelo ko ayuto za Yolanda te. Mais ça eza makamsu ba ke non, c'est lui qui se sont piqué connaît l'affaire. Non! Pour moi c'est lui qui se sont piqué ne connaît pas l'affaire parce que ngamoko, les kambosu e swinga na sika makasi. Ngali kambosu e swinga te. Les kambo on a salité. Olo bananga. Dena sika makasi. Eh mais sona sai nanga easy m'en fous. Eh na sina sina balo baba bonga na sakuna nga kuna eh na olia nanga balo ba nga kuna eh marisha mambali bonga eh boy talinga na sana mbali ngo na olia mbongo to sala na yes nga sala bongo mesu likambo na salite so nga na likundu makasi to ye ba ko respecte ba mama ba papa ba mikolo ezala vraiment malédiction ezala malédiction mutu mo ba vandi na yaza na ba polémique mo pona na ebi via Queen azakana ba polémique anati peut-être na ebité botala ki émission soyoka ki eza ba Jean Musso pe sa conseil et puis ba Jean Mususu ya ko émission ko sama na Jean mo po muta songa na nzela mais bozui kaka bandi ko finga pourquoi nga esalinga pasi bo to sani to sto mesana na ko finga wana to mesana na litio. Hein, les tuyaux, on a tout mis ça, on a tout mis ça, on a tout mis ça, on la vie continue. Mais ceux qui que pour la bénjure, on a fini la bise aux artistes. On a fini le loco, on a tout mis côté de théâtre à Zalaka. On a tout mis côté de l'ingas, ça soutient le théâtre. Mais le coup, ils ont un loyer à nature, on a fini la musicien, on a fini la bise, on a fini la autorité, même Yamboka. Bongo siko se ba fingi nga Marisen Bolole be ba fingi via Queen Mother to osala nini to yoki eleki eleka no pesili nango me papa ebike mwasi na ende via ebike mbai na ende père ba semeki ba ebike wana semeki na bango opa ebike meza biente koluka kokota tina ba profondeur eza vraiment kitoko to vandi no ka obandi ko finga Talaboye. Ah. Ok, zangi si Marie-Jeanne Maloba, passe ça li passe. Na yebi ke mambo eleki ba coupe beleza ya kopanzana, ba coupe beleza ya koningana. Donc mi ben mso mso abengi mo se ah, tant on a benga ko epsa ngo za tournage, non so tourner le sili bo kenda ba hotel. Ba se bele ya poto ba komo lipsa mba bango moni, o tourna ming na fiana dans ce qui bo bimaka, donc makamo to keza ya solo. Pour nayo ya mai okoko conseiller mi bali ya potoni mi basi ya potoni ni ma couple ze ya koningana mo pepe ningi si couple ba couple ze ko pandana so mi bali wano mai lete oboyi mo sangoti na bozoba nao so ke nzambe ka so mi bali mosko to sangi so mi bali azoba mai lete azuma kambana consideration itali ye tbosko ngono sani azone ba decision ya boye ni mo sango mo sipo azuba ni kizinga ma elete so monika boye mo ba ni apo balu makambana abo ya nae bosko ngona ngana zong sa couple bango attends bosu ya boye mo sina ye ke po balu makambana sko ngana bando na bando sani ah babo ya na Emily Bofaya mama Claudia na biso bobo ya na bobo ya na bosu ni singande ya fani bosu mutu mo vaino ko bantiko tu na ngai obanyo eh Marisan boy Oh, yo qui se décision les années. T'es pas là autour de nos décisions nos que les années. Non, attends. Ya mai. Webike ba non ya mai toke pe tuzunga. Webike ba comédien na ba ko ba finga mami ke to linga na biso na biso. Mami mi ba linga biso kaka basi ba linga biso kaka. Na sens nini? Mi ba la tête ba finga ma trop. Le loté.
mais bazaka na bazaka na basi mi bala théâtre ba finga ba bazaka na basi et puis du jour au jour basi ba linga ba pekaka basi ya théâtre pe ba finga ma pe lelote mais bazaka na mibale mi bana pe ba yoka ka ben jure ya salito ba finga pe ba fi ya théâtre eh ba fing bo bo ah mama tika o ma te mbali kutu ba sali bo me a be ta pe bo a pe sa bo jo bo oh mon bail écoute va publier mais allez la chambre la chérie n'a plus ça bon job bon moi c'est pas publier mais donc va chérie va y être belle bah moi je vais faire un bout baye eh mon bail peut pas publier mon ma gourmand bien baye ah yo ça comme bail vrai bon boyo mon attend pas publier écoute yo coller là n'est bien journaliste mon va publier n'est bien très bien t'as la bonne bien bah si t'as la bonne c'est belle bas c'est Marie Jeannette bas chérie n'est bien habité bas c'est le bien à de bas publier moi il était un vrai gourma t'as la seconde bas chérie baye la fin a mis sur publier donc bas chérie bon soit bien Marie Jeannette puis ça ni maman ça n'a ça ni na tindi Marie Jeannette aux années morales nous puis ça ah puis on a encore bien tout quand il faut na lingaka ata lingi ende bolbaki oba olinge kabala le batikaye et ça est le côté balinga ke ka bongo poso za ibongo te nda vanda rapenda lati kitoko te azofuta nda kune pe ya kitoko au vanda pe otambo na voiture po abatu wana ka basombela pe ka biso ba voiture mais oui mais ce que za mobali moko ce que za na babengo ni insensé o moni ke ba fingi ko ba lobi boye ce que yo poza na kati kasi o moni misabo salaka ne singa tu ko mekate nga tu ko mekate Ponasiko likona ngosiko yo monito sandeni. Lokwa balobi bongo siko yo ngo sanini. Ningo su boinga buya na yonga la vie continue. Nzambe ne so boinga mabe. Me muto mkiso boyo. Eh nandeni. Ozande lelo pesinga bolo pesinga bolo biko no lobi. No no no. Ah boniko. Ba boya so ba boya. Oui, il faut confiance ezala na na bolingo. Na bolingo confiance so ke zate oko sala nyoso sala me e o simbate yo moninga na kuma ota na vi nyoso na trouvango normal obenga to soli bien to soli obenga pete na vandi na obengo pete moi je suis comme ça obenga te na nyoko po omoni e moko bozo ape mo charisme mobali pa bengi ote ka er nyoso ko benga ko luka luka mobali ko yo pe mo ba omoni abino muta bengi ote vanda nzambe te moi si on a peur je linga boyo wana nzambete bo mona passe zo la la te ka likoro so mbali mo boti 3h 4h na so eh il faut na la la lobi na ke tournage il faut na la la po me mona ngeza la tranquille eza tranquille vous comprenez pour moko so la so na butu wana bané komi tandi donc moi na tongo ok tournage komi place bo la li ko place bo la li non bongote et comme ababolingo pe moi comme abuzoba yanga mo to soufa na ba buzo bango na bwa kango o solisinga be to soliso solisinga mabe zala bongo na vanya pana ndika ko bonde ya bonde ya mbali poni o sino ntana ebike na mwasi na vanya ndo bonde ya bonde ya mbali a longba kuna di ya Marie Jeanne o lo ba polo bakaka bolingwe swaka muto mesena na e ya mai na mo sisa wana o ye yoka ka pasa mibali nzamba o monanga do sokyo zanga seke photo sola no kitoko au moins les gars sont là, les gars c'est que photo sur la bientôt, nous allons être single. Ce que nous devons les gars c'est qu'on a pas signé, nous allons être stomane, les gars boy. Les gars mal à vendre, mais la couf pas la mobile. C'est que tout là n'ayo, la vendre penza boy, la couf aura la souci mobile. Simba te banda le loti lobby. Mais ceux qui n'ont une bonne foot en d'acouté, ceux qui n'ont une bonne boko la bibole na zana bango, ya boko la bango bibole na te, nous n'avons qu'à passer. Ombongo afuta mai courant ya oluka courant na ngana ndaku wandi ro ka pass dona zakane loka ko lia ndaku efuta manango sili o so lisanga bi o so singa mabena o so so mabe akoleka nga se pumuna te na vandi bona tamba na lela boy ma mise ke boy zongel o tali plafond zo lela na longo l'esprit ya kolela wana nga na mwa nzambe na kolela late na vaka ndo la mbai mobo soma bolingo nyo koma toma mba mabebe leza ya yote tika tongo buka mwa si batako suna nzambe ndo lela mutu mobo solo chaye la bazo mususu
Marie, je n'ai pas si conseil, bino basso bolé là, les amis, balle bosa, moi, si l'on coupa, moi, si pour la mort, on dit quoi pour la mort, n'a pas la mongale. Bonne boucle, n'a pas péca. Ton a ébi péqué, oui, n'a pas moi si tango yépé, désinfoya. Pour aucun de thé, n'a moi si pendant moi si. Devolinga, moi si extérieur, intérieur, pécoutou, bien. Bon, on a bon de la moutoumou, bon, go salanetti, olia vinanga, simbate. Ma belle côte, imagine à tomboki parce que à mon trop c'est trop. Bon, yokeli, bino mi bala pote, bon, yokoli basi ma kasi. Mi bali aki. T'es pas l'indage. Botaka est potote. Mi bala pote ba extraite. Le bande mi bali. T'as pas ni bossa les missions qu'il faut, mi bala pote. Mi bali kaka. Basi ke basi na biso. Bon, ne sautait plus pas. Ba commenter en désert, bon, ya pote. Ke basi na biso. Mangana ti manko, na ebiye, asa collègue d'absence msala. Mouba azoua ki enda kuna yolo. Tomba la talika. Mission wana ya président la guichesse a via nzambe nanga le prière nanga na sambe la nzamba a futinga mobala ngo na mwasi bongo donc prière na sambe la nzamba futi yango yango président la guichesse mara mwana bi a passé aller la bloquer collecte na biso wana a bloquer tant à fin du mois pe yango ça la passe ka pour bi que non msu na mesa na mutu mobo chaque fin du mois moi et le mobo ekota ozo comprendre bi que le mobo ekota futa ndaku mais la vie continue. Place maïen a besoin d'attendre les sucrandés en zambé bandaka. Sous les bons côtés, dites aux gens à ma panga famille. Bon, ce que soit une soirée à ma panga famille, ce qu'au sein d'une au comio l'éla. Ils font des tours à maïel et n'a pas bon à bissa miki miko tous au canaba tournage. Ils font des tours à maïel et que non, qu'au mais les accords pour la tango yo vendim no et chasse au binon à boy imbala qui chasse à la zakamba et moba poto à décevoir yo au léli. Tango vingt peu bobino na mobile moro botam so sa pena kinawa na moni eta yele loti na moni lobite boye odoki mutupe okufi atikali fo son foudre na makamnyo so ya yomo ko mona pasite na zo bandelango mobile na yomo ko mona pasite o komi ke landa benda kende simba boye bolinga koko so Marie Jean Abibo linga koko so linga bangote donc so mono zo mutu ya papi mutu pasi ya papi yo nyoko la batu tika no Marie Jean vana eh yo sana bo faire Marie Jean mbatu wa déclarer ba fan mo ba benga biso tuninga mignon esi bino ba fiat ya tepi bo balaka bolinga ma bala parce que ayi bozai belé ba mikona mi ot ba balité na biya solo abi ya bo bala raté parce que bolinga ma bala té esi ko expliquer bango. Moi, si nous sommes, nous sommes tous en train de faire des choses. Bongo combien de célibataires au bazar qui chassent à comme n'a pas poto partout dans le monde. Et ça, la question que je me pose, trouvant normal, non, je suis un artiste. Voilà pourquoi ma camarade bise aux bima, aux yebana, pour tous à misu, tous à lumière, tous à donc voilà. Mais c'est pour ça les gens qui ont. Vous comprenez? Moi si nous sommes, asana posa bala. Tandis Amina tabali. Asana posa libala. À moins que t'aimes ah. Ba imbal msupe nazaza na bango pe bambuye pe babanga pete amneta botana nani na mutu ya swede abotana na papa mo anaza na swede uzomuna bavanda ke amneta ndese mbai nangazo balanga mbai amneta lingani mbali na mingi abeta soli solo na kole bakombone ate na kombo makambutu na ebie bien mais amonike avant na plus manzeka bangona babandi première pas. Je comprends. Ngande za sumbala yiye na ndenga bien ki balanga na boye libala pona sala nini. Na boye libala pona sala nini. Osomona na boye libala te basa te to boye mabala te. Meza ba msuta msuba zela pe ka mibala na pote onde batula. Eza ba msupe balanda mo critère mo boye batula. Osomona mususu manga boze bele ba réseau c'est beau condamna ka basa na théâtre o batuli wana te. Et tant que ça a tout le cause, il y a un mot qui est en train de se faire. A choqué, il y a un mot qui est en train de se faire. Je vais vous dire que je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire.
mais le quoi basan dumba bazalaka ba célibataire bazalaka donc tout peut s'attendre à temps comment bazabo mutumo so bali pe au moins biso eloko moko to ko sala ya bien zat nyon so biso to sala za ka ma be pour attention au bali amenta ya bali no moni benjireye pour tika mutu so bine no nga no bana nga handicapé ndenge ya lingi so bine no bana nga vegle za choix ya mutu. Au lieu de boire ma fleur, félicitations, tant sou, André Kota, tu m'as boulu et qui n'a pas boulu na bango. Mais tu qui n'a yé, beaucoup se pèla kate, zambé nanga. Tout ça la nini. Moutoumo pour moi, tant qu'au balana, oh, mansou, ma top, moutoumo pas l'inga kaza, l'aime sa balie, commentaire et macaca, eh, na yé, open a joyo. Donc, yama beko bi macaca, alors, ba finga, ba tonga, ba loba. To comprendre tout ça artiste pour ba finga yo c'est que ba tala ke mission na yo au côté le peuple ba kolo chaîne wana ba vu alors tika oza muto ba tala ka utiki no kaka mais musu se senga ka so ki atangi ni sikombo no boye bo finga ni pe ya finga po fingi o sa le pe ba recherche bo finga ni mais to boka on kana mai po biso photo finga ma po kombo esani eye ba mo te ba musuba lukandeni a finga mutu mo boe po kombo ne mata a kreye mo lo mo boe po kombo ne esani ni ce n'est que normal to tika batu ba finga ba lo bana bango ya mabe yo talika ka so po mo ne mutu otano commentaire te tika biso ba auto kenda kati na commentaire na otala otango finga ngape na zina fingi yo pe deka vena biso ibenga sala ngaza bonga na commentaire batu po batu mingi baliko maske banini ba koma nga iso lobina mabe na reponda kana na Marie-Jeanne bolole me ba mususu baliko bata mazo bata makaka kombone zate oh omoni batu nyoso batu ba faux compte ba finga batu ba faux compte na babanga abiso osomona bayuma bangoto bobo ba swapant poni singa iso talibe nga so talibe mission mingi na batabe mission ba commenter na mingi oh oh na ta commenter na ba chaîne mobo oh na nini oh muto na talibe so na moyi kombo na ba finga na ndea mabe oh mona ka mutu na nga ya Marie-Jeanne debi maka bunga na bata mapwani soki yo batami soki yo zape mutu na nga olukio finga ngobo lobelo mobo moi je m'en fous de toi na koloba na yo na répondre yo pe kaka. Si on a ta soyon de mto kata vinanga. Mais oui, mouta lobino ma belle, lobini ma moko bo silani. Nous sommes pas le bien maman, maman, papa, nous battons qu'on n'y a pas. Na fingi, ah oui, somme ta finga la mission, n'a pas la fingi, et sili, to silani wana. Souto bon, ça tombe, ça sima, l'or, yo finga, au moins de finga, t'es, n'a pas d'abo, moi, j'ai un bloc, on a tout bêtis, n'a pas t'en bêtis, yo. N'a des pour moi, baba, je suis en goli bengit. Baba, le toi, papa, en riango. Baba, je suis en gaz. Awa boto bunda bitumba ti ay pa ma sembeka. Ti ana le papa ma sembeka to bunda. Ta ta Marie-Jeanne bunda. Oh avine bisongo. Oh. Ozo mona ngaza iso obetinga bata pa na luki na bitso munini bu sot na suyo min. Eh ngaza ina ngaba desordre na ngai na zanga bongo. Marie-Jeanne Nicole Kolelo yenge na ya banda bo mwana. Donc to zana quartier ma belle ya Marie-Jeanne. Finga e kaka isi bo bongo bo bongo. Da muta finga e koza no te ka na tira nzamba osala. Te nzambe ya bi. Lelo nzambe te. Lelo zo sima mbute ona tika ka nzamba limbi so te. Na moi te même nga ma Françoise ma cuisa. Claudette c'est lui ko benga ami. Claudette benga ya mai. Tala bo kolo bati ya mai nga bi. O nga na la za lo kolo bati. Mutu sa tani kombo na ande na oloba. Eh ma Françoise ma cuisa. Claudette Palobi mwana ya Grèce. Ok, merci beaucoup. Tozo ko baka katrim na souka ya fait émission na biso. Na ebite Marie-Jeanne Bolole. Akoko loba liloba moko po na chaîne na biso Johnny John TV. Hein? Marie-Jeanne abi pesa eloko zo eloko pesa bo ozo abo. Parce que bele baye baka Marie-Jeanne. Marie-Jeanne bele baye baka kono Marie-Jeanne Bolole. Mais kombo no msusu vraiment. Oh mama botela ki bando bengo na quartier na bino izaki ni. Bofa ya mpete Emilia. Comment l'ange Emilia? Voilà, benganga Emilie ndengo lingi benganga Emilia, mais ba benganga Emilia pour maman nga Emilie. Donc pour la chaîne Abso Johnny John TV. Oh, abonnez-vous massivement. J'ai dit massivement pour na Senoyo Johnny John TV. Vous abonnez pas à Abso ba mère toujours le cas, ba comment na ba film bien ba gaga qui toko à bientôt. Bon, comment on a biso to John Ningisa Senoyo na Johnny John TV makambo ya bien na Johnny John TV bemiso ya
tokos nyoso banalize pe ya bien moi ba mona buzoba e yalite bino pe moi boko tsape buzoba e yalite bote obe makambo ya alima ya bosembo. Merci Johnny John TV mpona chaîne kitoko huyo. Marie-Jeanne Bolola dit, Mouta fingio fingae, Mouta beto mbatana, so mon a le kio makas, zele tango rêve. Yopo bambio ki mi mang na chambre, maman na tano batami, bitumba de jessil. Te zala penda bongo dans le basu kananga yango, Mouta fingio fingae, Mouta kane le so alibanda, Boibani beluko lande lande afine tango ya bobunda, Atas wazana flat ou lande kaka. Donc la vie continue. Vi angozo tambo la bongo, oti toti. Vi yango zo tambola penda bongo kolukate ozalo kwa bana bazaba kizengi so babete im dabiti ngai te donc toki na oka bongo ba mbote na ba obalinganga mingi lokwa ba afibi kembo motema papa Rafael da Silva ba obalinganga mingi ba morete mbela motema papa Jombela lokola ba Dorcas ngemi lupanza motema papa Kepson bongo Natasha Singi motema papa Iden Kiambi ba lobby ba mbote bele mama Kati Pongo Pongo na bana na ye ba bon séjour mama Kati na Kishasa ba bon séjour na Chanel Malonda mona papa Malonda balobi binonde makambu SN etikali vide pona etikali ma vide pona Chanel Malonda aza nakina donc ba bon séjour na mama Regine Mboyo mama Regine Mboyo ba bon séjour na ba mamboyo nyoso bana Kishasa bokila lokonde fala pekato onye balobi binonde makambo mbote na yo bokula kamoro silolingo motema ya tamera makuta mbote na yo benji ongenyi motema naski ongenyi mbote na yo bene kamba motema Mareline Mpungi balobi ba mbote na bino mbote na yo na Janjuzi pe ba bon séjour à Kinshasa boza ebele o wapi na Kinshasa ba msuku tu mweto kuta na biso e ayite balobi mbote na yo fifi bolili minouche moto moko bien fibolili minouche balobi mbote na yo 13 ans mbambi po yo za na Dallas mbote na yo papa Romel Goulou, papa Roma, bambote na yo, Beverly Nzuzi, ndeni Beverly o bouget, taraka yo, Beverly Nzuzi, bonde le kaka, balobi mbote na yo, mama tina ndefu, mote ma papa moro ndefi, mama tina la promesse tindet, nga za so promette nga na le kanon tina TV, so promette nga realize te, kati boto mama sese na ebi, yo simba yo sumta bengi mba moko marisha mwana tindo la teleka boye kendo za $300 na kipa ya nazi marisha ni anana posibilite te kende bozoa $200 mba mwana kenda nazi po katibu oto mama sese alobi balobi bambote na bino patience samangwa ba gros bizu boza telmo ebele zila nano kukata ngate po ngande na opesa bambote na nga balobi mbote na yo na simba tiyo nungto simba yungto sale misho mbote na yo na wana kwesko na ngwana luka pakuna na moni boso kito panda shala na ngolesko na moni ye moko business class Francis Dikando le vrra maboko bank mbote na yo mon president Jacques Luyeye mbote na yo Rika Mondele mote ma Chris Milan mama Elodie la maintenance to sali onde ni mama Elodie je crois que mama Elodie la maintenance asa kisili anakin boye baka kufunga maboko po sala ka bien groupe ambiance mbatozo le la kisa de bundes atikibiso bundes ningani po kisa de bundes ake mo sa pembe akei dans libango boyo ka ngol soute na succès ngol lelo po kisa de bundes lobby jeudi vendredi déjà à ce côté na sa mabele donc bundes c'est nini et leli poupée la blonde bino tout na quatre ambiance donc mère double bambote na bino papa Kaiser papi babi Christian Luther King FDG tozo lela elongo papa Michombita boza ebele wapi boye ba keton na boka ke micho ona na fondation moko ta na boka mabanga bonaza na fondation moko ezaka yangonde telemangu babi fondation Ircel Charity International ya ye moko
président Marcel Bilili na chaîne Marcel Luzae de TV Toza et Longo Musale Zokoba na fondation Irsel Charity po babi musala soke zo mona moeto boyango so bokotika na Facebook po beti Chance Beauties so beti Chance Beauties okomona ate kakaba produits cosmétiques divers tout olinga kazo soigner nduta na ba produits naturels ba tampo donc elongino penze comme aloko ya ba bébé elongino comme kitoko ba noir nyo se sala ka ba tout wapi partout par-ci par-là onjo tuzaki na mo ba mukusa ba nini mo ba démangeaison na Chance Beauties aux yeux vraiment solution au la type kitoko na kata Chance Beauties makambo nyo so bien ba sac ba sapato tout oye te kamara ba boutique ezawana na ba produits cosmétiques na Chance Beauties kitoko tongengi kongenga ngelingeli na lola na kati ya Chance Beauties bino bolinga ngai bosola bia ba bipisa boro ojwa boro boro ngo zata to bwaka ka bo sepeli vi na nga beda ifu mu motema ya iget zino balobi yemoko vie na ngai ziko munduti calibre 12 bongo mfumu. Le roi Salomon Sita Luviluka original. Yemoko le grand défaut matumona. Mon vieux, bambo tebele, na linga bino mingi boza par-ci par-là. Boso la bien po ozoa. Makamba babi. Dada Love International, Dada Love bambo tenayo. Naomi mwi la biba boza ebele o wapi. Babi mwana si sabino ne mission oyo. E alite mena ina salande ka réduction po botika ta 10. Oba osola te prinsgelezo. Le suprême béton, il faut que tu dises que 5 pour que tu sois sur la tête. C'est plat quand ma banque vend des bottes. C'est qui? Au bébé, Marie-Jeanne. Au petit bon côté, au bon côté, Marie-Jeanne. Maman Nicole Bichicha, bambo tenayo, na ya felice yoko, na ba nièce, ba nifé na nyoso, ba gros bisou. Nga ma okutu, ya na nga felice yoko, kutu atinde la ngambo. Ma Nicole Bichicha, pa ya vandu Marie-Jeanne, zwata mo eloko bo, me yo vandu ose pa, Marie-Jeanne a breaking ha. Bambo tenabino, boso la, boso yote, toti kata 3-5, Bato na ebike ya na fin du mois tango ya dengu mama na made ba busaka tango ya ni marimbo ya busaka wana pende na futa ndaku esala bien boye bi mabango bozo ya ofeleza masumu n'est pas fumu roi Salomo sita luviluka original bino tu bambote bele obalinganga te mbote na bino te obalinganga bambote na bino obalinganga te mbote na bino te bolinganga te niko koto koma commenter mabe na pesi mbote te obalinganga mbote na bino mbote na mama ni mama Olive Lembe Kabila mbote na ba mama nyoso ya bolingo mama Nadine mbote na yo merci na sukiwana bon séjour na mama Flore Enyeka. Bon c'est mbote na yo mama Titi Zola. Ok, ça Marie-Jeanne Bolole, denga iboye biye ka, no moye bi bonna za bo se ba panse katani bino bo mulaki ka bi. Te bi te soki akola bi ka se ka utambanda ka kola wa veina bangu. Donc za aza ne grandi. Na ki. Mbanda ka na msake ndaka tu na mama. Boko utambanda ka lesumu te. Oh. Ele sumu. Mingi kutu ba uta kuna ba pululumbabu ba na poto kuna ba bakawa biso ba na kin. Njoka ba uta so yu na fenfo. Boko, bongo mutu so uti mbanda kutu uti mbanda ka bien. Ore yu na kin, bongo suko bo yangu. Kusama ba defense ba bloko nate. Mbanda kutu bien, bongo bande village bo nganda nga bo yela. Kombe. Ok, mutu akenda te. Kombe. Nini ba mboka kuna. Ok, asuki ka wana lobike. Mbana utu bien ba village wana mais le batu ba kota kuna ba ya ba vimba ba kuma bana kini ba kuma bana kini atongo bana poto atongo ba sabi muna oko mais mbana mboka ne grandi na mboka wana mboka kutu bien bata mboka ne bazwa kati bana kini de tuti rasima bata mboka ne bazwa kati me connaisse na président Muyombe Gosho to perde akufi asolo a peur de alterne papa Guy Mario na linga kemi nga est-ce que vous finissez oui, à Koufaki, déjà,
publié qui mais bah tu vois qui contredit qu'à couffiter mais à un soin intensif mais ça va couffiner et puis dans la monde na Facebook mes condoléances t na personne mes condoléances t pour na confirmer n'anga tu après ça mes condoléances boy mutu à sa envie merci beaucoup. Merci beaucoup Tokomi na fin émission do lobi prince ngelezo hein prince ngelezo ngelezo ba prince ya ngelezo do ba bonjour na yo hein ba mbote ba mbote ba gros bisou na yo hein bomoni Marie Jeanne nda sepel sarabino bomoni Marie Jeanne bomoni Marie Jeanne hein ya yo aloba na yo so alobi likambo silia bomba likambo na motema te parce que bebe lo ba ki Marie Jeanne za kento Marie Jeanne za kento onga na yebi na yebi te ponga na yebi so azali kambo aloba mba moko ponga na za ba problème à côté là nga ba te ba ina ki yo côté la kayé yo côté mais aloba kazaka naître ya za face te hein so za face na ba tumsu me nga na yebi e mili azaka naître parce que bébé marie j'ai remonté à ma bébé marie j'ai remonté à ma bébé bonjour que le bébé les marie j'ai dit marie j'ai ya marie tous ceux qui n'ont qui pardon tu as fait émission au lembi faut qu'on lia balobi tu seras caché dans bisoka ba 20 dollars ba 30 dollars 400 dollars mais le lot namoni emily bofa ya zaki na bandal le lot a commis na si je trompe pas ma campagne gombe mais na j'ai bien ma bique hein? Marie, je n'ai pas fait un château, mon bimbo, il a 500 dollars, 600 dollars. Si on a caché à 20 dollars, il y a 30 dollars. Moi, je ne suis pas en train de faire ça. Parce que ça, je ne sais pas si on a force. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Marie, je n'ai pas de code à bloquer nos pays. Si on a fait un peu de temps. Mais balobi ki koma Solomon boe komi wana dans le monde le baka pesa bol eh ozo bol. Sobe Marie j'ai pas côté na masolo wana. Na masolo yana eh ya yeah, masolo wana ya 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 to allo ya mon ta si c'est racite. Masolo portemonnaie magique. Moni ndeza na portemonnaie magique ezala ngo bien. Ya mabete. So lingo zo akota pendo zo po ozanga kate kwa. Balobi soki mutana kisi seke kisi ba clôture mutuko simba te boya to simba simba posa la cabeza ni orenye na po kufine silitsi e poye biango ya mai ah e comme serré do ye poye biango do yo ma emiso to sai pendana na boto sale annonce ngape na boaki na ngape na komna suko do bandeli kapo mais j'ai bango za sima kan kokolo ti bandaka mabele za kuna ti bongo sona futa ndako na mabele. Maman, au moins tous alors qu'à complexer na ma campagne complète qui ende bandiano socialité banine ma cambo que quand j'ai bien la campagne na cette maison car sur côté moi car moi bandiano moi n'ango bien qui t'a couru na côté na besoin assez au moins n'ango bindo na bindo et ça n'ango l'autre côté bandaka ma belle et ça ande quand bandaka ma belle et ça n'abuse pas de vous na car moi bandaka ma belle ouana et ça n'ango l'autre côté je suis comme moi bandaka ma belle attends sous oh là tu sais n'ango car moi ma kwanza mais beaucoup on a quatre moi na ma belle et ça en gros le coup de colo batte qui est au clôturé monsieur penda hein yeah mange n'a bien zandor à ma belle et dans vos abîmes au tébos à la complexité et ma yuma wana ba yuma boulot à battre évolué t'es mais il faut battre n'est pas ça en bongo normalement il faut battre bas à moi hein aussi moi porte-monnaie magique n'a aucun bongo si la thé pour vie en gros sans bongo sans l'argent on ne peut pas vivre. Mutasana mbonga lukela mokili makambo fozana mbongo na portemonnaie mbonge sila kate ben oui po yomoni lelo to kumsa ba beda chour to kumsa ba bossi Eric Mandala to kumsa ba te bele ya kena ya ba sali kre koti siko mbote na yo leve na nga drisha motomètre beba zibe ba portemonnaie magique makambo William Gobo OK la sukiwana na sukiwada pema na zi pema dabo kopo ke émotion nga abisi no vérité abisambo ngoto vivre te mokile sama na bonyo so na mokili de roza nga mbo na famille ba ina yo os na be muta mais so ozana mbongo ba os ni kilo ta sous vêtement posa là comme bengo mama hein oko ba peso ba kombo nyoso mama hein mami le le comme mami mami oui la pena bi oui me ba na nzambe bobo sana teli kambo nyoso za na ngongo na ngoza na tana ngo
Simba qui soit na chance té au koufi avant l'âge. Biso ba mabiso le loba 70 ans. Patambola kana droiture ko banga nzambe. Porte monnaie magique oyo et kolia yo. Talandenge ba mikolo ba ko na ba âge 85 ans. Ouais, mon seigneur biso ko fina âge ni 86 ans. Oui, ezala mabena, ezala malamu na eme. Âge tozo boyande kokou fana se a 20 ans na se a 30 ans na se a 40 ans na se a 50 ans na se a 60 ans de to boya sala bola mundela ezali boni nde kondela ezali mibale ya nzambe na sa ya nzambe ya mulai ya nzambe ya satana pona oyo olingi moto te ayo ezate pona ka yo lingi so lingi kisi. Bravo. Olingi pe nzambe. Bravo. Même kilo eza ya satante, eza ya nzambe. Malobi bosolonde, ya ye moko Sandrine. Ya lobi tenga lingi na nga bongote. Donc na pesi ba gros misu. Ba gros bisu. Donc mbala sima. Mbala sima. To yamba pe mutu musu bo sepe la. Mais, bo bangate Marie-Jeanne na yela memne elubu. Parce elubu Marie-Jeanne eza souka. Ah, déjà Bambi on a plateau à Bambi on a plateau. Sandro Yokit. Sandro. Yokit ne Marie-Jeanne Bambi on a plateau. Donc Elubu ka mité Marie-Jeanne Bololé. A olamba le bloc ya mboka ya kati. Balamba na bon mais. Eloko ezamoko elambele kesene. En tout cas, merci tous ceux qui le louent.